Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. UDPS tikali kaka na makanisi pe position na bango ya kokende maponamite soki mambi basengi to ba préalable et pesami biano ya malongate mon lobeli ya UDPS molakisi Paul Chilumbu asili kota tolango na micro ya Kevin Maloba ya mokonzi ya mboka Joseph Kabila na oyo etali lolenge ekolo RDC ezali kotambola irasure UDPS Tshisekedi na eloko te elobi prof Paul Chilumbu molobeli ya parti pona bango soki ba préalable na bango ezibi ya no ya malonga te bakokende mapona mite d'abord chef de l'état discours wana ezaka ba discours ya loba ka chaque mbula ba changer ka date eloko asika nini ya lobi eloko mo asika lobi ezate donc biso tout le monde a une élection, mais il y a n'importe quelle élection, il y a une élection crédible. L'élection est haute, qui est le meilleur gagne. Mais puis, il y a aucune élection, mais sans machine à voter, il y a aucune élection. Mais il faut pas revoir le fichier, parce qu'il y en a 10 millions, il y a un débattu qui est fictif, pour pas le moyen de tricher. Il y a aucune élection, il faut partir. Acha mutunaye oya limina seni Bertin Midimu Tshisekedi ne muto azo garantir biso na seni ke soto kekuna akotala makamu na biso na ndenge ya bwanya donc ezana bande kopé yoyo kitango beti discours na yo wana atangi accord ya Saint Sylvestre atangi accord ya Saint Sylvestre et po accord wala ya munde kangie club wana kingo wana za héritage yo papa Tshisekedi atikela biso donc biso to lingi lelo bandeko oyo bazana prison pour des raisons politiques babimisa bango ba libéré ba o bazali banda o bakozonga te bazonga climat ezala apaisé tokende élection pour la semaine ngoto to na Congo tozoke ne élection te pour élection ne même besoin na chaos et même besoin na ba rébellion et même besoin na ba soulèvement populaire ya moto lobi ke eloko asika a lobi ezate ezaka ka discours moko wana ba changer ba date Yé Azali Soso n'a droit à se représenter, n'est candidat président de la République. Il faut le faire publiquement. Avant de le battre, je vais respecter la constitution, j'ai des monnaies à la Toyebi qui sont là pour nous. Accord et ça clair. Yé a coqué Azali Soso candidat, T. Pas de référendum. Donc, on a besoin de Zinga et de Zelaki. Allo Bayango. Des deux, Fala Lobake, pour ma Kambo et Tali ma Ponami. Il faut trouver consensus, n'a pas point d'avis de divergence. N'est-ce pas? Bisso, opposition, mon métologie, ton ligne machine. Il n'y a pas imposé de son point. Ton ligne t'es. Nanzela Etando Ikie, secrétaire général de UDPS, Jean-Marc Kabund, à la Kisiete, Soki, Batele Meliko Kinema Ponomi, Ezali politique, Yassiège Vidite, Kasimo Somi, Oyo Babundeli, Yali Panda Basala, et Kokiko Kende Pambate. Tolobi, Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Mokambi a parti Orange Fion Dodoboni, pe candidat na maponami ya mokonzi ya mboka oezali koya alaki kotambola pe kokutana na ba candidat président mususu ya opposition pour na kobimisa candidature commune. Opposition ekolo Congo démocratique sengeli kokende maponami na bomoko pour na kolonga. Maloba ya mokambi ya parti Orange Fion Dondoboni liboso ya bapanzi sango vendredi 20 juillet 2018 pona candidat président de la République Fion Dondoboni mikolo ezali koya akotambola pe kokutana na ba candidat président mosusu ya opposition na tina ya kobimisa candidature commune. Vous remarquez na ngai ete que lobby tango toyokaki maloba oyo elobamaki eza na volonté manifeste Yako s'organiser pour na ko fandi sa système fonctionnel yamboka dans les conditions où ezali et que population na biso akoka ko vivre changement monene où ezali na yango besoin te yango wana esengeli na biso en tant que opposition tokoka ko milengela po ete tozala na possibilité yako renverser système wana na nzela ya maponani likambo ya mibale Ezali likambo oyo tolobi ya candidature commune ya opposition. Ezali na bato oyo ba se déclarer déjà à partir ba parti politique pe ba regroupement la bango.
ezali na volonté ya population oya lingi ete opposition azala na candidature kaka moko oyo ba mususu nyoso ba ko soutenir. Ezali pe na likambo oyo ba responsable ba leader à parti politique ba lobaki concernant justement cette question ya candidature commune bango ba lobi ete bazana volonté ya ko kende na nzela wana. Et face na réalité wana, le parti orange aza ko lancé ko annoncé na mokolo alelo début ya ba consultation. Consultation oyo alobi ako consulter ba acteur politique nyoso pour être tokoka ko atterrir sur likambo wana ya candidature commune ya opposition. Tolobi ete tokomona président ya rassemblement pe a UDPS Félix Tshisekedi tokomona ye. Tokomona madame Eve Bazaï bapo na compte ya MLC. Tokomona Vital Kamere, président UNC, madame Eve Tokomona Epona, président Jean-Pierre Bemba. Tokomona le premier ministre honoraire Mozito. Tokomona représentation ya Moïse Katumbi, président Moïse. Tokomona professeur Matungulu. Tokomona docteur Mukwege. Tokomona président Fayulu, docteur Tchani. Batowana Basso, Tokotika la Komona Bango Poete, Tokoka Kosola, les Kambouan et Tali, candidature unique. Objectif na yango ezali nini? Objectif ezali ete tokoka ko créer cadre moko oyo va permettre biso to sala atterrissage kitoko pona intérêt ya population na biso. Pona Fiondo Ndoboni, mokano oyo azui sima ya ko tala volonté ya majorité présidentielle ya ko sala manso oyo longobani natina ya ko vandisa système na bango na bokambi ya ekolo Congo démocratique talantina opposition asengeli ya fungula miso pe aluka bomoko pona kolonga. Tolobi, Tibokoyoka. Je vous remercie. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Sima ya discours à mokonzi ya mboka na Italie botambusi ekolo Congo démocratique ba IPPRD ba zali kolika kaka ete na mapona mezali koyande Joseph Kabila Kabange akozala candidat na bango vice-président ya Ligue des jeunes ya PPRD Henri Maji Walifetu oyebina ko annoncer marche ya kafuka fupo na kopesa maboko na mokonzi ya mboka Joseph Kabila Kabange atatoyaki yango na micro ya Kin Live. En tout cas to sepeli mingi na mokonzi mboka alobi po alobi o deja alobaka ba o bayoka ka bien te bayoka mokonzi mboka alobi a ko respecter constitution oya biso a voler na prérogatif ya chef de l'état 2011-2016 président de la République a un pouvoir ébélé au hasard en amoter la législative 2006-2011 et Nicolas Lobake mandat Joseph Kabila 2006-2011 et un mandat Moussousou au 2011-2018 puis et un mandat Moussousou autour d'une élection Joseph Kabila a un droit ya ko participer na élection oyo comme deuxième mandat na ye ya législative oyo asika ba prérogative oyo asika révision à 2011 et PCI. Azali na expérience ko leka batu nyonso ndeko na biso président de France oyo babengi na komo Nicolas Sarkozy azali ka mwa mandat moko ya mibale akokisu suko leka te akatani eliki koloba ke fala zwa ba conseil pa Joseph Kabila Kabange po aleka ki ye une expérience ya ki président de la République pe mboka na ye Congo eza na ba probleme ebele ko leka mboka France. Oyo muto alandaki na sima lesusu François Hollande alobi ki aleki Joseph Kabila na mayele ye pe mwa mandat moko ba français ba benganye lokwa mwana muke azangi nini donc lelo lesusu oya mwana muke oya ye lesusu alinga pesa lesusu ngo Joseph Kabila lobi naza na mwa experience bele ko leka bino bo ya pe pa na ngala no botu na ba conseil na pesa pe bino ali ko ebisa biso ke un bato ba ko loba ba ko pesa ka biso conseil me bango ba bomaka Lumumba ti ba boyaka election libre balobi to organiser be élection to organiser be élection peuple kongola aponaka Lumumba baboyé babenganiye baye lisusu to ke susu na 65 na be élection ami balé oyo kondo chombe Moïse a gagnaka na coalition na ye bango kaka bayebisi bato bazalaka na place ke boboya yango baboyé élection libre démocratique oyo to votaka Lumumba oyo to votaka chombe lelo lisusu to voter Joseph Kabila balingi lisusu babo ya election wana to voter Joseph Kabila bango wana bato bataka biso na esclavage bango wana bato bataka biso na colonisation bango wana bato baselaka biso ba sécession bango wana bato batelaka biso dictature bango wana so bayimba exception ke balingi biso koleka biso moko te Joseph Kabila za lokola
biso alingi peuple congolais koleka mindele ndenge ba kolinga na biso ya mibale ya ABC bandeko ba voisins to na bango nzinga nzinga kalobike ba mpinga ya biso FARDC ça fait 20 ans babundaka kaka mo experience bitumba to komi nango mo koyeba ko bunda to komi nango donc bino bato bofana na kimia ti lelo lokito masasi boyebi ya ndenge so na kate na matoi bobosana ba génération eleki lobotika le pana bino to sale pana biso to sécuriser ba frontière mutuellement monguna ou te pana biso kote pana bino te monguna ta ou te pana bino ta kote pana biso to sala na paix poto prospérer ensemble bonheur ya peuple congolais a lié na bonheur ya peuple angolais bonheur ya peuple congolais d'en face bonheur ya peuple rwandais na ba bonheur ba peuple nyoso to na ba nzinga nzinga soki congo etombwami bango pe bakotombwama bo soki bango batombwami biso pe congo to kotombwama mo angolais tombwami mo moke to ko sepela ko soma biloko na lufuti pona ni pa angolais tombwami tango congo pe kotombwama bangolais pe bakosepela ka kosomba ka mituko ko sala maka na congo bangolais pe bakosepela ka kosomba ka kozwa ka courant oyo to kosala ke belé na Congo bangolais pe bakosepela ka kozwa ka banzete oyo ezali na bazambo ya biso ya Congo pona kosala pe bakiti banini pa na bango dofa Kabila Joseph Kabila kabangete oko tuna nga question nga pena militant lokola nga ya ndingisa oyo ya biso ekolo na biso tobenga révolution du 17 mai biso mokonzi wa biso ya révolution Moïse Laurent Désiré Kabila atikela biso guide moko alobi tolanda ye wana ezali bongo mwana ya ye Joseph Kabila kabange biso tokolanda aza guide ya révolution ya biso donc soki motuna ye mpa na nga na koyosa bino oyo anga candidat Joseph Kabila kabange to soki Joseph ayebisi nga ke en tout cas nga nakozalaka su candidat te candidat ye yo tokosoutenir yango nakoprofite mpe nabenga bandeko nyonso bilenge nyonso ya Congo toyebisa le na mokolo ya mercredi 1er août toza kosala bongo marche ya munene oyo tobengi marche de soutien au rais tokosoutenir ya biso mokonzi mboka ya liboso ya mibale tokoyebisa bapayake plus jamais d'ingérence à la politique interne et RD. King Live, magazine proche de Kinoa. King Live, la vie à King. Mokambi ya ituka ya Congo Central Jacques Madusi twazali susu na bomoite ayebaki kozongisa molimo na nkolo uta jeudi 19 juillet 2018 sima maladi ya ngonga moke Jacques Mbadu Jacques Bamoyen oyo bana ya Congo Central babengaka akufi na hôpital du cinquantenaire sima ya maladi ya ngonga moke bansango mosusu bokolanda yango na manaka ya King Live bangonga pe mikolo ezali koya. King Live, magazine proche de Kinoa. King Live, la vie à King.